Capage TV. Cap Yolingi nga na wa Yolingi nga na beba o Misapi na nga balatango na loketo ronse ebola oye mm. Mbonge mbonge o Mbonga lokila o Mbonge mbonge o oya oya mama Nani abomba ngai ata na lilita o Mokolo nakoya bayambanga mpe lokola Yawe na mitali na talatala o na miyokeli mawa eske ekomami na elongi na nga ke nakokufa maloleo donc nakende pitso na kati bon nga au départ euh, mm. je salue la mémoire de mon père ouais. père son âme papa Savané oyebi ntina akendaka na musique ayaki suka na déception mon père m'avait dit ah, ah mais moi je voyais docteur je voyais médecin généraliste mais comment tu peux me trahir okende sala na musique donc nabandaki musique ngai nabandi musique ya bien mbala moko outi poto oye mbala moko batie baloge bino na grand hôtel mbala moko bobeta na grand hôtel bobeta na guado bobeta donc ebandi ebandi kitoko mbala moko obongo mpe yaka mabe ezalaka mpe bien obanda yango na pasi hmm. oyebaki na inconvénient nango te ngai nayebaki ba inconvénient nango te hmm. epa bacongolais ezalaka soki moto wana physiquement aza na mwa 9 sur 10 eh, balukaka oyebi balukaka nini omoluka so badéfaut hmm. ngai nayebi te moi les gens m'ont découvert ici bato bamoloba nanga depuis toyemba lokwa debaba mais mpo bato baloba na oyemba lokwa debaba fo ala suka na chanteur hein. donc moto ya liboso aye na bakiwenge quartier latin ça voyait des pitch donc oye boye mbala moko so biso eleki nini naza koya na répétition mm. na conseil naka aza na beti forme so bango bamesali ta mosusu keno ntango bayaka répétition na bango alati coupe mama koyemba na papa yemba eza blague te nga asala dio na papa yemba ntango nasali mouvement na nga nayembani madame mon épouse di atala nga boye oh mais depuis jamais nayebi te nazomonaka te baba ala bara likolo zeko sikoyo moto azomene danse na quartier latin mm. ah! naya boye nakutanga oh! awa eza ndongo garçon niveau azobina akobura azobina badanse basila baneti bamakako azobeta nga te awa naoke na fantasie sikoyo vege osala kaka eh. Eh, awa wana sikoyo via osala vege osala osala basongo nga mpe je me suis inspiré na vege osala na bino ah ketu kaka ntango nabeta loketu baser kao ntango nakota deja quartier latin déjà je déjà soye nga deja na rang mosusu avantage nanga ezalaki wana je crois soki si ya deux musiciens baleka na quartier latin oyo Koffi Olomide asala basortie officielle na bango awa na ville ya Kinshasa awa je crois nayaki le premier mais depuis tio so nami nasalaki bad boy na mbongo na kosala yango mais moi réserve wana ezalaka par rapport ya bana mhm. chancel chancel oyo bayoka ata oyo nayembaka chancel elle a 15 ans aujourd'hui baligale mm. mosusu ndenge ezalaka ndenge wana likolo ya 54 ezalaka te mosuku tomonaka 52 ah. eh. mosuku tomona olata 54 akomika mm. xl ok wana na chemise mosusu omona kaka ke non xl soki olataka sikoyo triple xl ndeni oza nango bon ngai naza na pigeon mm. nga na pigeon me na pigeon nasengi mpena nasengi mpena na bato oyo batiaka yango miso botika na pigeon eh, botika kotia yango miso parce que eza ya chancel ok eh, soki chancel ya kokabola bandeko na biso biso toza te eza mm. problème te ok mais vraiment kuna bato batiaka yango miso te mm. J'ai claqué la porte, j'ai quitté mes parents à l'âge de 16 ans. J'ai passé mon temps devant la télé avec mes potos. La soirée, je prenais ma moto, j'ai rentré au ghetto. On goûtait la mola, on goûtait les portos. Salut, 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 salut à tout le monde. Ngai kombo na ngai GM Star. Uh, bolanda ngai na ba plateforme nyonso. Bokozwa ngai single na ngai wuti kobima. Jaloux bolanda na ba plateforme nyonso bokoyoka ngai. Bosabonner massivement, massivement, massivement. GM Star, GM Star, artiste musicien. Les jaloux, les jaloux, les jaloux. Laissez-moi profiter. Laissez-moi profiter. Habitants de Kinshasa, la capitale, ceci vous concerne. Sif Night Club Twin Bar organise un special day Happy Birthday Joroki ce samedi 20 février 2021 à 15h. Happy Birthday Joroki, un après-midi exceptionnel à célébrer avec tous les natifs du 20 février avec en guest spécial la somptueuse Rebo Chulo. Spécial Day, Happy Birthday Joroki, ce samedi 20 février à 15h, tous venant en t-shirt blanc et culotte tout en respectant les mesures barrières contre la Covid-19. Sif Night Club, Twin Bar, une seule adresse, 6 avenue Ngouya, chaussée Lumumba, 12e rue Limété. Bienvenue dans Capache Télévision, c'est votre présentatrice Cynthia Capache et merci à mon président Chabani Record. À la régie finale, Papi Mandeke, Maurice Gigandou, merci à Joe Mystique Mouteba, le réalisateur de cette émission. Et merci à tous nos abonnés qui nous suivent de partout. On a un invité qui sera spécial. Pour cette émission, il s'agit de Papa Confort Mpaka. Moni Mpaka, hein, Mpaka, na kena na ba jaune. Eh, pour ça jaune, jaune, pour para idéologie eza nde ya biso. Toti ko fêter, hein, 26e anniversaire à Niarcos. Biso moto na idéologie mais ba sapeur otomona été dans capage télévision pour ba kenda non ba jeep. Mais papa confort pendant que non ba jeep c'est bon ouais. Passera kouloulé kouloulé. Ah! Pardon en tout cas. Bienvenue dans Capage Télévision, Savané des Picho. Bien vêtu hein. Ah non Orlando de Serre non Orlando. Bonne santé et bah salutations là-bas au Orlando la Capage ben, Télévision. Je tiens d'abord à remercier tout le mélomane aux Orlando sur Capage TV. Vraiment. Surtout parce que tu es un cadre bien. Vraiment, merci. Moi, fraîcheur et net, Canada Nord. Félicitations à toi parce que tu sens une évolution. Oui. Tout c'est la rareté que non, on t'appelle si nous comprenons loba. Voilà. C'est un plaisir parce que tout ça colle bien, dans la bonne manière et puis confort réseau matin. Et puis voilà quoi. Donc coup de chapeau à toi. Bata la biso kaka. Ouais. Depuis que tu savais, namoni ah ouais, étiquette hein, malgré que aucun anti na bilamba, on dirait on a musique mingi, mais au ticket là on va tant trop pourquoi? Bon, au moins ser nanga toko sala ka te ndenge ba nyonso ka basalaka. Mutu na mutu face la moi genre na ye oyo bakoko identifier. Nga na benga yango na benga mutu na mutu face na ba na mwa nzela na ye mo asalaka. Surtout mo salaka ke na boya salaka boye nga pe na sali boye bien te. Pona ki na komo so mutu mo abandi commerce akoka na coin oka a pe komi koka a pe komi koka non. Mutu mo ayebisaka nga ce qui est rare cher. Eza question kotika tante eza kaka bon. Des fois pese nga ata mosusu osali mwa recul pour réfléchir. Otali pe ndenge makambo ezokende nini oko retenir par oyo par oyo par oyo pour avancer après. Mais ce qui est important, je crois, c'est qu'on se maintenir, qu'on soit en bonne santé, et puis qu'on se maintenir moralement, physiquement, matériellement, en forme et tout, quoi. Donc voilà. Musique à Kaleza qui bien, et puis nous avons déjà dans bic, et puis il y a quatre musique. Ceux qui ont qui ont nous sommes sans musique, tous les qui vraiment passion, aux aïe pena que n'a en musique pour la vie, tous les qui ont influencé na artiste pour pour kota na kati ya musique parce que ozaki na tout le droit OK na classe na suka. Bon, nga au départ je salue la mémoire de mon père. Ouais. Père son âme papa Savané. Obiti na kenda na musique yaki suka na déception. Mon père m'avait dit nanga ah mais moi je voyais docteur, je voyais médecin généraliste. Mais comment tu peux me trahir au ça dans la musique? Au moment descend mon tour. La musique c'est une passion. Mutabo tama musicien zate. So mutabo so abota musicien kosi. Tozo agu ango kaka na oto monde. Ezali nature mutu influence biso. Ngo ofandi bona ndako ota télévision, ozomona pe musique parmi ma musique ezo beta moko ya accroché et puis pêcher envie nango. Mais moi je me voyais pas musicien au départ. Mais ma passion m'a rattrapé. C'était une passion. Parce que dans ça, on est en école, Bozoyemba na bachoral na Kisantu. Nga tanga na Kisantu, ntango totanga sika biso totanga na bakungulu na Kisantu, totanga na ba natanga ba époque wana na bamasa moko ba Léon Nzovu, Léon Capitaine, notanga na ba wana bavoisin na nga mpe na baclasse. Totanga na ba baza mwa tro misu, baza na mikili misu, batika mpe biso. Nazwa mpe na goût nango na bachoral mpo kuna yeke no, ah, bato ni bano bana bavoix kitoko wana, bakosala bino sélection na frère Mika Mika, osala biso sélection, ozwi mpe mwa goût nango, ozoyemba nango, mais ozoyemba te na idée ke okóma musicien. Ezalaka na ndenge ya chorale, tozwaka mwa passe temps à part ndenge ozali internat wana, oyebi ke mwa temps ville moko oza na église, bozosala bino bachoral. Et puis ntango kozonga, parce que nakobela mwa trop na internat, ntango naye kotanga sikoyo, naye kozonga Kine, eye kosalaki bosalisi orchestre mwa école. Donc makambo ekomolando kaka, ekomolando kaka. Mais na télévision totaka ja bavie, totaka bapapa Wemba. Nga nayaki motu na école bapesanga me kutu nga kombo Ben Yamabu mpe asona mokulu ta. Oui, pourquoi bapesanga kombo wana? Naza kokende classe na chemise à lin wana na secondaire, chemise à lin na pantalon à lin, chemise à lin ya pembe, pantalon à lin ya bleu na spring court. Donc na école na biso totanga na bawasengaki mpuni atika biso lelo mpe asonama, Papi Kabemba aza na Paris. Donc nayaki motu moko nakolinga esthétique trop, kozala bien, eh, donc voilà, ntango toza wana na musique école, otalaka mpe TV ti wana bastar bazo régner baépoque wana, bapapa Wemba, bave na biso, bave na biso Josar, Bazaiko, bave na biso Evoloko Joker, bave na biso bagrand père, bapapa Lwambo, bapapa. Ponga siko père na nga aza kofréquente papa Tabuley na papa Lwambo. Po biso bapère bazalaka mpena bajazzer nde balobaka, bajazzer à l'époque to père mpena. Donc ntango ntango soki Afrise ekobeta, ekobeta na type ka papa moko boye bogar ayaka wana boye savane. Donc biso bapère, bamère so. Donc voilà, donc sikoyo biloko to wana na ndako mpe ozoka mwa musique ezoko, malgré olinga oki na vision moko okende osala baclasse na, parce que nga asala math physique, nazo diplôme d'état na nga na math physique. Esalaki osalaki bon, funa nasisi math physique, funa nasala boye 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 boye. Mais ntango nakomi na mikili, nga ntango nazwi diplôme, nakomi na Poto, esaliki ozokende classe, mais oyebi baclasse oyo ya manœuvre, ozokende classe mais ozo obligé, parce que na Poto oyelaka mingi moto akozala azotanga, mais apele bajob moko asalaka po epermettre ye asubvenir na besoin ebele oyo abengaka Kinshasa mpona baparent. Donc à part bajob wana, mwa moke classe wana eye kosala mpe ke no baninga ba ndenge ezalaka kaka, baninga bayaka, histoire ya ndule ndenge ezalaka ke non, Wenge ntango eyaka eyekuta biso, eyekuta biso wana, baninga mosusu batikalaki, basali mouvement. Et puis sala mpe ke non, bon, bacontacte yo, obi bonaki na kotala, okenda mpo kende tala mbala moko voyage moko eye kungulu aye mbala moko ati bamoyen oyo toke Kinshasa. Donc c'était vraiment précipité. Donc ozwi nanu kutu temps te ya kotala ndenge makambo moko évolue, mais yo okoti mbala moko kope ye boya Kinshasa. Donc kokoma na Kinshasa, nazwa mpena gu nango mpena. Sikoyo ntango tokómi na Kini, otali akei, otali nanu, otali producteur niveau amemeli bino baaffaire yango, oh, nango nanga ah, makambo ya bien ozomona. Donc nabandaki musique, nga nabandi musique ya bien. Mbala moko outi Poto, ye mbala moko batie baloge bino na Grand Hôtel, mbala moko bobeta na Grand Hôtel, bobeta na Guado, bobeta. Donc ebandi, ebandi kitoko mbala moko. O bongo mpe yaka mabe, ezalaka mpe bien obanda yango na pasi. Oyeba ino inconvénient nango te. Nga nayeba yeba inconvénient nango te. Nayoki mamo elengi wana, nga j'ai pris goût. Merci père nanga bino, oh papa, mais on est avec le fils du président, tout est tranquille, parce que nourri, logé, bama des poches. Mais quand et comment il s'est gâté, c'est là que j'ai regretté. Je me suis dit, oh, il fallait pas, il fallait même pas, parce que j'ai découvert des serpents, des ngando, de toutes sortes de gens na musique, na musique ozomona. Il fallait maintenant, et puis j'étais trop jeune, il fallait maintenant me ressaisir. Mais Dieu merci, parce que mon a tout moto abatela biso yaka Nzambe. Tu peux te retrouver parmi bavipère, mais soki Nzambe alobi ke non, mabe oya te, oya te. Donc voilà à peu près ndenge nini ya kosala mpe ke non, obi os'accroche, otikali mpe wana, obandi mpe koévolue sur yango, osali mpe badécouverte ebele, bahorizon ebele, omoni mpe bamboka ebele, osali barencontre. Donc quelque part na regrettaka mpena te, parce que c'est le destin. Lelo ndenge eza boye, plutôt regret na ngai ezalaka kaka ke intellectuellement nakóma na niveau na olinga na souhaité te. Okay. Parce que souhait na nga ezalaki nasala na doctorat. Mais okokaki ocontinue yango mpe ntango nyonso ozwi na poto. Sikoyo bacharge. Ah. Omoni lelo soki obike non, ozongaka susu. Bon, eza nango na trop tard te, parce que Nzambe apesi biso un souffle de vie. Donc sikoyo mpe ndenge eza makambo mpe kochange, mais vi baresponsabilité oyo toza nango lelo, otala bana epai, otala bafamille epai. Mosusu mpe ezala déjà oyo déjà tolukaka na classe, yango nazwi. Bon, mama, omoni lelo eloko yango mpe on dirait elembisaka bato. So otali ka, ah, napaye déjà, nasali déjà boye, naa mpe na balifantu, nakende. Ya solo. Totikela balifantu. Nyonso ezongisaka biso. Voilà, omoni stabilité, parce que omoni, mama, tomata tokita, la stabilité matérielle esalaka ke non, otali, oh, mais mono surtout ndenge azala na vie na ye, susi nayaka nini, azala na mwa esika na ye. Azala na mwa, azala na mwa, akoka kozanga ata ya kolia te. Ntango otali ke non, équilibre yango ezali. Et puis omoni ke malgré okomi docteur te, mais osali makambo oyo ntango so badocteur basala te. Oui, bon, ça va, mais c'est vrai, ezalaka mpe mwa regret. Mo ntango ofandi boye, ah, c'est vrai, naomaka docteur, parce que moni classe, classe yango, moi je conseille toujours à mes enfants batanga, parce que classe efutaka toujours. La chance que peut-être moi j'ai, ya okoma star, ya okutana bakonzi, ya kosala barelation ya bien, c'est pas tout le monde baozala nango. Donc bana na biso, les enfants qui nous regardent, qui nous suivent en ce moment, hein, bocontinue baétude, hein. Voilà. Eza Depuis très, très important. Ça va, mais tu salues qui déjà? Bato baotala yo, on va dédicace. Avant de pomper sous ma question. Bon, je salue Coco Changsi Atijo Changala na DGM. Na salué son excellence Imwa Ebesigeza. Et on a bon, son excellence. Na salué mon frère, ami Yazaratou, BKM Geldange Bernard Kazou. Bah, monsieur Baoya après. Ok. Na carrière na yo lelo, koloba oza fier ya ozala Depitcho Savané, kolongwa na Wenge El Paris, Quartier Latin, na musique na yo moko en solo, lelo kozala fier quand même na batalent oyo opesi bacongolais, parce que lelo mosusu na bamusique oyo mpe na baplace oleka, wana otala mingi, wana obeta mingi na misu, ezalaki Depitcho baotya na classe ya level ya kolata. Donc voix na yo ezalaki ata Depitcho asali ne photo, bayebi kaka, ah, mopao, faut Depitcho azala place wana mpo ezala bien. Lelo kozala fier na yango? Bon, omoni Et puis korépondre biso na place oyo bandaki kotya yo wana, ozala mpe fier na yango, parce que série wana ozalaki teti, ata baloba, ah, petit Depitcho, moto bafaux ton, yoyebi kaka so obeti no déjà ngando batriple na yo. Te, bomoni Présentation na yo déjà sur podium. Omoni seki, omoni mboka eza ndeni, omoni mboka oyo, enfin epa bacongolais ezalaka soki moto wana physiquement aza na mwa 9 sur 10, eh, balukaka oyo, balukaka nini, omoluka so badéfaut. Nga nayebi te, hein. Moi, les gens m'ont découvert ici, bato bamoloba nanga depuis toyemba lokwa Debaba. Mais pourquoi baloba na oyemba lokwa Debaba? Fo ala suka na chanteur, hein. Ozo imagine yango. Donc première fois bato bayoka nga, eh, ntango nayembi kaka. Mais yo moko oyebi kozala baniance ya Debaba. Mais bien sûr ke nayebi yango, mais soki tia butu, bato babi na yo mpo ndenge so abima oyo te, yayemba lokola Papa Wemba, yayemba lokola King Kester, yayemba lokola grand père Bozi. Mais mpo baloba na yo koyemba lokola motu wana, faut na talent, olandi nga. Donc nga déjà na El Paris, ntango tozalaki na toyemba wana, donc biloko ya koloba te, ya kolobama te, eya kolobama wapi? Ntango toyei Quartier Latin, bato bamoluka badéfaut, ah te, mpo nini? Parce que nauti na style mosusu. Donc il me fallait un peu de temps mpona m'adapter na style ya latino. Baye bauti na Wenge, baye nango na quartier. Donc nga naye na baki Wenge. Polémique wana ebanda. Osakana te, banda bongo. Donc moto aliboso aye na baki Wenge. Na Quartier Latin. Latin, ça voyait Depitcho. Donc oye boye mbala moko so biso eleki nini, naza koya na répétition, na concert naka aza na beti forme. So bango bamesali ta mosuku eno, ntango bayaka répétition na bango, alati coupe na lipapa. So depuis so ntango aye ngando na se mamo, ah, yeka mambo ya forme te. À part makambo ya forme, voix ezali, talent ezali, et puis toperfectionna, parce que déjà na époque wana, ntango nga naza na El Paris, nayemba neti nasala neti na El Paris, nayembaka yalingi nga na wa, yalingi nga na beba o, misapi na nga balatango na loketo ronse ebola oye. Mais j'avais quel âge? Nangi na âge nini mpo nayemba ndenge wana? Wana vocal osombaka to ya yo moko? Te, wana wana biloko na nga nasala. Makasi na biloko ya bilo ya bato. Mais tosombaka mpe te. Artiste to asombaka wana ya makambo teke ebandi. Na série na série kala mpe bozala bien, osombi mais eza ya yo, tour oyo komeka te mpo baotekelo 3 4. C'est ça le souci. Série wana bozali na chance. Série wana ezalaka bien, moto aye ata to décharge te, mais déjà ntango aye aolandela mpe apesi yo, aolandela te. Lelo ekomi yango moni ne banzembo nasombaka susu te, nakoma bridant depuis na ye awa bapele eleki vie naza na champ naozwa te. Toye na Quartier Latin, bato badécouvrir nga, nazoyemba nanu te, nazoyemba nanu nanu natie nzembo te, nakomi kointerpréter banzembo oyo oyo Davi esasala, oyo baninga bayemba déjà. Donc il fallait maintenant disque esalama mpo bayoka nga. Ntango bayoka yoka nga na shopping, les gens ont compris que oh, botikela mwana. C'est un grand chanteur. Mama koyemba na papa yemba eza blague te. Nga asala dio na papa yemba, ntango nasali mouvement na nga, nayembani madame mon épouse vi atala nga boye: "Oh, mais depuis jamais nayebi te, nazomonaka te baba." On comprend? Ouais. Donc na vie, pour avancer, faut pas toyoka biloko wana. Nga nayebi oyo Nzambe apesa nga. J'ai eu la chance ya kokutana bachanteur ya makasi ebele oyo ke non, tosala baduo, tosala bafeaturing, oyo ke tirambo ye moko azwaka de picho. Soki nazali kaka mpona babote kaka to na baspe kaka. Artiste eloko ya loketo wana mpe ando tenir compte nango. Non, non, mais wana eye après loketo, eye après biso. Ntango toye na El Paris, tokobina badanse, basila baviva bavictoria manke baparti banini, ozoprésente banini. Mais ntango naye na Quartier Latin, atalanga: "Oh, ah, fo makini lokola basaiko." Donc comme déjà moi touche eyalaki. Moi touche te touche. Bon, merci. Pulule. Comme touche eyalaki, bon, sikoyo bango fo nakende na bango sikoyo na luketo. Soki bano tya bino, tozonga no na nostalgie wana imere bien, tozonga no na nostalgie. Vieux Rambo ye moko ando na Fally na série na baclip to bino mibale bano osengaka batel. Te, bafali kutu baye après nanu. Mutima mama. Wana kutu deuxième version. Ntango na ye nanu eloko na loketo nde liwa. Sikoyo ntango nano ngai nayaki, nano nakutana na bourreau Zeko, anasali ye kutu esika aza. Ana bara likolo. Zeko sikoyo moto azomene danse na Quartier Latin. Naya boye, nakutanga eza ndongo garçon niveau azobina, akobourreau azakobina badanse, basila baneti bamakako, azobeta ngai te awa naoke na. Fantaisie. Sikoyo vege osala kaka awa wana, sikoyo via osala vege, osala osala basongo. Nga mpe je me suis inspiré na vege osala na bino ketu kaka. Ntango nabeta loketu, baser kao. Kao ya kao. Na bara bango tumbala moko. Sikoyo ntango bango soko bakei, ntango deuxième vague sikoyo ya latine oyo toyakobeta Bercy ya bafali eye, ya bakusa, ya ba baki mpe ebele. Bon, yo ozali na Quartier te, bato mpe balongo batiki yo. Batiki bango so baye koya. Ntango baye koya sikoyo, wana okoma doyen, okoma mpe chef d'orchestre doyen mokonzi. Bon, nga zwa avantage nanga ntango nakota déjà Quartier Latin, déjà je déjà zoye nga déjà na rang mosusu. Avantage nanga ezalaki wana. Je crois soki s'il y a deux musiciens baleka na Quartier Latin oyo Koffi Olomide asala basortie officielle na bango awa na ville ya Kinshasa awa, je crois nayaki le premier. Na nsima na ngai peut-être moko so ayaki to deux, mais star ya liboso akota Quartier Latin, basali sortie officielle, Savane de Picho. Bandeko mpona etelemi boye na boulevard, sortie officielle ya Savane de Picho dans le Quartier Latin. Donc eza babiloko oyo bato babosana yango te. Ozomona bato ebele baya wana, bacréame wana, mais biso toya déjà oza na image ya le roi de croco, mfumu na bao, bakombo to ozwango déjà avant. Ntango ye vieux azwaki nga sikoyo, déjà apesi nga valeur na nga moko boye. Même na structure ya orchestre, nayi lokola porte parole, chef ya gouvernement. Le vieux déjà, parce que amonaki peti oyo akobunda bien na bawenge tout. Ozala teti. Po makambo yango te. Omoni bato ntango baloba, soki tolanda makambo nyonso bato balobaka, donc eza mwa pasi. Baloba mpe keno esika naka na pigeon kuna todefa te. Tocontinue lisolo wana, eza kitoko. Donc voilà, donc omoni vieux déjà azwi na valeur moko boye. Ntango oza wana déjà oza na statut moko te na bato okuti, parce que oye déjà, ozalaki déjà vedette, ozomona. Donc voilà quoi. Donc tant que continue, tant toye mpe deuxième vague eye. Non, deuxième vague eye déjà, oza na statut wana déjà. Donc kutu statut so emati makasi, parce que wana déjà touti Olympia, toye tobeti, obimi sikoyo, obimi nanu ke Baninga bakeme yo oke te. Donc confiance oyo ezalaki ebakisami lisusu. Et puis j'ai encadré tous mes jeunes frères. Comme depuis tu as moto motema monene na yamba baleki, topesa ye baconseil oyo oyo balingaki balanda, balanda, efuta lelo. Oyo mpe balingaki balanda te, efuta mpe kaka lelo. En tout cas. Sikoyo wana ekoma sikoyo baleki bazwa mpe na badanse na bango. Suka. Yo mpe viro bakaka te, bolekanga te, topotalaka na bapeti mpo bapeti yango bayaka mpe mise to bayaka osatili mpe bana bazokata badanse. Sikoyo koleka liboso moko moko, bozela yango wana public omonaka, il faut oyo appliquer lo moko boye. Eza baspectacle te, ezaki baspectacle. Ofin tobeti bato na maboko. Voilà, baspectacle, parce que les quartiers latin à l'époque na biso, c'était vraiment le chant et le spectacle. Donc na badanse mpe na ntango boye toko préparer baspectacle. Mo lelo moi qui fene ekoti na musique Ebeba, trop. hein, musique, Ah, hein. ekoti trop, bato batravaillaka su te, baki ekoma bon, ngai nanga eza danger. Or biso tokolamuka 9 heures, bobandi répétition ti 18 heures, ozo préparer spectacle. Lelo omoni, so omoni bato bazo avancer mingi te, parce que motu abi ngai na déjà Akoma spécial. déjà. Or le chant, la danse, ça c'est travail. Ça c'est travail. Musique nde toyaka boye, ekolaka tous les jours. So mikolo wana ofanda na guitare trop, ozomona bamayele so achange oya. So mikolo wana onéglige mpe, omoni voix nde ezalaka boye. So ozoyemba mpe trop te, omona ekomi na bacassure, ekomi ere moko te, olingi osala monte, omona obona ocracher parce que ozotravaille te. Donc négligence moko ekoti trop na musique, parce que bon, Musique yango ekomi lelo plus mpona yo, ekomi plus produit. Natela kaka, natika bandefu ebele, aspect ebele kaka, mais mosala moke. Or lelo, moi j'ai la chance à travailler le roi na bamaika Munan, un grand arrangeur, le roi Maika Munan aloba na nga abi: toi, t'es un grand chanteur, toi, un grand arrangeur lokola vie na biso toyaka na ye na Saint-Denis, Sek Bidance. Sek Bidance tofanda na ye depuis tio oza na basimilitude lokola mwa Carlito, lokola mwa Debaba. Sikoyo eloko nini esala osala recul? Te, bon mama, omoni musique ya Congo, musique ya Congo Ya mabe perdu. eza trop. Mabe eza trop. Donc esprit moko eza na musique ya Congo. On dirait Même ezala si- de ya kala. même ebanda kala, eza makambo ebandi. Oh, makambo baleki baosala lelo ebandi sikoyo te. Emire lisusu. Ebandi sikoyo te, makambo ebanda kala o biso na biso baya na bango tokuta yango. Donc musique ya Congo eza na esprit moko boye ezalaka na kati wana. Okoki kozala na discours ya malamu neti ngai nazala na discours ya malamu, nafingaka nanga bato te, naviaka bato te, nadérangeaka bato te, mais motu moko otala télévision na ndako na ye boye, lokola aza musicien, lokola amoni mpe yo ozala monde ya musique, ozodéranger. Mais talent to wana nango, nzambe moto apesa yango, motu nyonso aza na place na ye na mboka oyo. Mais pourquoi kaka biso, biso toye oboni batake? Pourquoi biso soki toye batake mosusu te? Batake mosusu, batake mo spirituel, batake mosusu ali spirituel ya boye. Nga tofinga, soki na mitali na tali, namoni keno tokokani te na okipe oyo te, ozomona. Mais batake mosusu alimaka no spirituel, ozomona. Te, biso to bana Nzambe, spirituel te. Nanga ya makasi, ya makasi makasi oyo nangi makasi te ndesi nalala. Omonaka yo moko keno depuis so ata disparaître, mais ntango asala réapparition, les gens accourent parce que bayebi ke ça c'est une vedette, oh, ça c'est une star. Oyo mpena motu tolinga aza na bacritère yango. Tozwaka bata moko wana, mosusu mpe eza ta mosusu volonté na yo te, mais osentir obi ah bon, tosali mpe eza mwa trop, napema nanga. C'est vrai, todécevoir bamélomane. Beaucoup de mélomanes me le reprochent, hein. Depuis tu non osalaka mabe moko, ofandi na yo disque te. Ngai bon, lelo eza mwa badisque ekufa, lelo mwa badisque ekufa. Internet ntango eye edérange mambo ya disque. Kala eyaki ntango mosusu osali CD, vente wana obandi kose retrouver. Lelo même ndenge omonaka bavente en ligne wana ekoma yango batriquer, ozomona. Mais comme c'est une passion, tozobile tocontinue yango, donc tokolemba te. Mais nga personnellement nalingaka musique trop, parce que musique ya monde ya paix, ya monde ya plaisir. Mais mpe na musique ezalaka te, papa, mpe na musique azalaka te. Surtout ya kina rando na rando, bana bakokola. Te, sikoyo, sikoyo omoni, ezali ke ngai eloko esalaka ke nazala na réserve, ezalaka plus éducation oyo papa na mama bapesa, et puis de deux, bana bakoli yango tokomi na ba. Mais depuis tio so na nasalaki bad boy na mboka na kosala yango, mais moi réserve wana ezalaka par rapport ya bana. Chancel, Chancel oyo bayoka ata oyo nayembaka, Chancel, elle a 15 ans aujourd'hui. Totondi okoka na molai areproche ngango. Ozomona tolingi musique yango yango moni toyaka ere moko toye nalobi kapati so ezalaki nango eye nango te mpo na musique nanga naya na nga te nanga nafana nanga na paye i masala briko te wana toye parce que tolingaka musique. Il faut que bato balingaka biso bamonaka ke toyabi toujours bien, parce que des fois aussi les gens se posent des questions. Ah, yango yango abeba to ndenge nini? Mais nasala émission kaka moko ntango naye obeta na ye, donc nayoki baretombe. Otikaka biso boye ko? Pourquoi otikaka biso boye? Pourquoi otikaka biso boye? Bakar kutu mama biso bana bakar yo oyebi kala ya bakar te, ya bakar te. Lelo ndenge eza boye, fo bapale moto fo alobelaka sika bapale, parce que yango nde lobi na biso so tolembi, so tolembi. Bon, en fait baevre na baevre. Baevre yango wana bapale baevre. Voilà, banzembo sikoyo lelo nde toya boye, tosala yango parce que nous sommes des passionnés. Neti sikoyo naosala tokanaki te, naosala yango parce que beaucoup de mélomanes baréclame nga à travers baréseaux sociaux. Tokanaki te, naotosala yango na acoustique moko mpona nanu kozongisa mpena kotia bapoint sur les i. Bato bafingaka biso nanu wana ke oyo mosusu bango kaka baforme na baesthétique boboyo wana. Biso oyemba sikoyo na guitare pamba, nasali 42 minutes na poto. Eza kutu bien mo réalisateur mo extrait. Eza réclamé te parce que biso awa ndela ayebi yango so totie. Te, wana pene ya nga, donc moto aréclame yango aza te. So botia yango eza problème te parce que eza ya nga, eza ya nga, donc moto adéclare yango te à part nga. Donc so batuni depuis. Willy Musheni soki okoyokanga e papa. Taki baforme na Bruxelles. Nayambi ye lokola fololo. Willy Musheni atikeli ngai se elili ya mpamba. Kude bampaka. Ngai nayambi ye lokola fololo. Willy motema atikeli ngai se susi na nzoto na ngai. Willy ami na nga bamwana Willy ye okisi yo mwana, yo mwana ya mawa. Vraiment je suis déçu. Dr Zing Alain Mwanga, Alain Koina London. Nayambi ye lokola fololo. Willy Musheni atikeli ngai se elili ya mpamba. Ngai nayambi ye lokola fololo. Willy motema atikeli ngai se susi na nzoto na ngai. Wele ami na nga ba mwana Willy. Dede ma. Ozali Nzambe oyo osisaka makambo nyonso, Nkolo. Eloko moko te elekelaka yo na se na ntango oyo yaya. Ndeko, soki olandi mokili, mokili ekopesa eloko te, me soki olandi Nzambe, akokomisa yo. Papa na lola, Yesu, mosungi ya basanto, Nkolo, olembanaka likambo moko te na sa mokili oyo. Papa na lola, Yesu, mosungi ya basanto, Nkolo, olembanaka likambo moko te na sa mokili oyo. Nzambe, eloko moko te, Nzambe, elekelaka yo. Namona bato bazwa te, lelo bakoma na bozwi na kompani na yo. Oza kaka kopesa bato misala. Yesu, Nzambe ya motema malamu, nano namona te. Nzambe ya motema moboto, namona te. Atombolaka bato, asengaka ata mbongo te. Nzambe Yesu. Chez MAM, pour une tenue tendance de saison qui donnera le ton à votre habillement, vous cherchez des costumes, chemises, pantalons, chaussures, des baskets, robes, sacs et autres accessoires de qualité, pas cher pour toute la famille. Découvrez notre collection. Prenez des couleurs chez MAM et redonnez un coup de fraîcheur à votre dressing. Réenchanter les fêtes avec des idées lumineuses à offrir en cadeau. Notre adresse Avenue Kassavoubou, à Rekwado, dans la commune de Ngaliema. Pour tout contact, appelez-nous au plus 243 81 07 58 832. Plus 243 99 99 25 124. Ouverture du magasin de lundi à samedi de 7h à 19h, dimanche de 10h à 19h. Donc omoni mama tosali kaka voix na baguitare mpona kozongisa les points sur les i. Et puis sikoyo bato bamibengaka bagrand chanteur, ntango batali bamiyoki nano bango macomprendre ke no biso to bafaux chanteur. Ça va. Koyemba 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 nzembo lokola mbonge mbonge o mbonga lokila o mbonge mbonge o oya oya mama nani abomba ngai ata na lilita o mokolo nakoya bayambanga mpe lokola yawe. Osali cover à vie. Nayembi mpe vie mo baextrait nayembi so eloka mpe bokulu oyo oyo na mitali na talatala o na miyokeli mawa eske ekomami na elongi na nga ke nakokufa maloleo. Donc nakende pitso na kati. Donc biloko wana mpona kosala yango, il faut être un très bon chanteur. Faut pas avoir seulement une belle voix, mais être un bon batechnique na tosali wana, faut ozala moyembi. Arrivé na Kine, eza mpona baproduit oyo oyo koprésente to eza par rapport à circonstance oyo bato bayebeli wana? Parce que moi, je fais pas la polémique nde depuis tu a se retrouvé na Kine. Nga nayaka Kine pamba te. Nga nayaka na Kine, nakoya Kine te parce que moto moko alobi boye depuis tu azwi avion. Non, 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 ça c'est pas moi. À mon âge, non, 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 non. Nga nakolanda bathéâtre te. Wana ya bathéâtre, ozomona wana ya bathéâtre, mama. Nga na ye Kine parce que j'ai un projet na ye. Na ye, à part que projet naza nango, naza na nasala mpe na Kinshasa, ozo comprendre. Et puis esali mpe na redémarrer sur bafere na nga, fallait na remonter mouvement na nga et puis nasala parce que moi lokola bavague bakusiki wana ezalaki na ngai nde nayembaki yango te. Na ngai nde zela nazoya, na ngai nde nayembaki 42 minutes wana acoustique na ngai. Sikoyo nayemba yango su boye, bato mpena bafandi, nabengi bino basere na ngai bien boye, bofandi wana confortablement, bazoyembela sikoyo bino na deux guitariste awa na choriste moko afandi wana, petit moko azobetela kwa mwa mbunda, nabetela bino biloko mwa ndenge wana parce que bato baréclame nga trop. Ouais, vraiment trop. Parce que moi, na vie, il y a des choses oyo tokolandaka te, ya badistraction. Ngai na ngonga oyo, à mon âge, on dit un seigneur et un seigneur musique on peut faire ça na kaka. Te mama. La vie, la vie, la vie, la vie eza court. Moment tozwaka te, makambo tokutaka nango na vie, ça nous enseigne. Il faut ozala na humilité parce que lobi lobi moto ayebi yango aza te. Aujourd'hui, moi, j'ai découvert beaucoup d'artistes, autant que ça va succès à bazali te, mais na ntango moke ofandi na poto, ntango oyebi e leki moko mpe abimi, yaya moko abimi, moninga moko abimi. Donc la vie nous enseigne beaucoup de choses. Nous devons apprendre à être humble, ozomona. Mais oyo bayebi ke depuis tu as esprit à esprit, parce que moi, je ne tolère pas baloko mosusu. Nalingaka te motu soki alinga ta bana obunga, tosali totikaka yango te. Nalinga na redresser motu, puis je passe à autre chose. Et puis bakulutu na nga, bavie na nga, basemeki, baninga, naza motu na na famille monene. Toza na baleki babala biso mpe tobala na bafamille ya bato. Toza mpe na bayaya oyo balingaka biso, oyo keta mosusu ntango oleki na émission, okutani quelque part abi non, depuis ça c'est pas toi. Donc je suis obligé, je suis tenu plutôt à ya kozalaka na ligne de conduite oyo nazalaka nango wana. Musique, c'est ma passion, eza travail na nga, mosala na nga. Nzambe apesi ngai so nakosala yango, nakosala yango ndenge mona bato mosusu te. Naluka jamais piédestal moko boye po mpona remonter, non. Nga nasalaka musique na nga, bato balingaka nga, balingaka ndenge nazalaka boye, ozomona. Mais nde kotumolanga te, kotumolanga te, parce que moi, je respecte tout le monde. Depuis chose, c'est ça, na bayaya. Na bamasa na baleki yango, baleki mpe ebele so nakuta na bango, ape yanga respect, bayebi ke yaya oyo acceptaka sikisa baninga ya baleki. Donc voilà. Merci en tout cas. Depuis tu savané, Kalamine qui est libéré. Que représente la femme pour toi? Parce que mois de mars, c'est Zoya pour la biso. Le 8 mars, batike la biso ango. Na moni mokoloto pour na kalato no ba na ba loko ba depuis tu pena. Eh, est-ce que ba ocha pena ba mokoloto? Na loboko mpona omona pena ke mokoloto wana ewumeli eza kaka. Moi, ça représente nini mpona yo? Et puis na bamama nio akoma ndeti kaka parité et tout, mpaka yo moto ozalaka na mikili. Omoni, on dirait biso ekomi mwa mpasi nde kozwa mpena mwasi naki nake kuna kobebisa kaka mwasi. Oloba nini na nyonso wana? Otuninga mwa baquestion eza mwa misato, mikata. Otuninga, ouais, otuninga plusieurs questions. Pression te ya. D'abord, nga depuis tu qui représente pour moi la femme? Nga depuis tu, la femme, c'est d'abord une maman. Nga moto abokoli nga, mère nanga na mwana oyo. Bon, nayebi ke echoquer bato mosusu. Na mwana oyo, père nanga na mère nanga bakabonanga mwa avant to. Donc mère nanga moto abokolanga. Donc nanga na respect mingi epai ya basi, parce que mère nanga, elle a tout fait pour que nazala oyo naza. Donc soki nakoma na nord wana, mpona koma na wa Paris wana, c'est ma mère. Donc père nanga oyo bana contribuer après, mère nanga aza salimaka moto ofuti ticket soki na poto. Ah, père mama oyo se rattraper. Donc bozali bino, boza bamama na biso. Une femme, faut ozalaka na femme, osalaka effort ndenge beka ye malobaka, osalaka kibo mwasi. Bongo mwasi, faut osalaka kibo mwasi. Donc respect ebele, parce que eza blague te. Bamama mosusu bazali, mama omoni amema meme mwana na ye, namona yango songo oleka na kar omoni na mare moko amemi mwana mokongo na marché ya Selembao, aoteka pondu. Aoteka pondu wana kaka mpo mwana wana akola, père aza wana te. Donc respect, respect, respect. So na bina balobeta na kati nga moko, j'ai de larmes aux yeux, parce que na ngongo na na mère na nga. Donc na na mère na nga, ntango naotala ye, namoni ndenge mère akoli, nazoka mpasi moko comprendre te. Bon, koto olobi basi ndenge bino boya koto oyo. Suka na bao bayeba kuna, bayeba kuna na bayeba koto. Baya kuna ebele bazochanger. Nga pere nanga aza koyebisa nga, abi so olingi oyeba moto, pesa ye mbongo. Normalement. Pesa ye kaka mbongo. Donc ngo banini, moto akóma na mwa ye, omona ndenge na démarche echangeaka. Suka. Beaucoup de femmes oyo bazala awa, oyo baninga mosusu babala awa, bakei na bango bapoto, bazwaka, babengaka yango, bazwaka politique, basala hypocrisie makasi ya kozwa maseke babomba. Mais quand tu te retrouves avec une bonne femme, ata ozwi ye na Kisenso, ata ozwi ye na Limete, ata ozwi ye na Kasangulu to na Mbujimai, une vraie femme aza mwasi oyo azalaka toujours soumise. Kozala soumise elingi oloba te okomi esclave ya mobali. Eza juste kaka ke oyebaka ke no limite nanga eza awa. Soki basere mingi bakóma na poto, ntango bamoni vie ya poto, mpo mikili mwinda pene epelaka, amoni, quand on te dit mwinda epelaka, amoni baavantage mosusu ezalaka kuna, oyo eta mosusu kendo eta na biso basalaka awa te. Kuna amoni bakeno e mais Mondele akenda nango nde boye. Donc awa ezalaka boye. Donc soki nakomi na de bana na nga, donc ye azala azala te, nga na kolia na nga, na komela na nga. Ah, va te faire foutre. Bo excuse nga. Ozomona sikoyo yango esalaka ke bato bazokabwana. Or la vie, faut tozalaka toujours reconnaissant. Soki moto alongoli oyo na mwa ntango mosusu, tolobi teke bazwaki na famille pauvre ou quoi. Non, la pauvreté ezalaka mwa étape moko ya vie. Mono mosusu ndenge aza wana, toujours apasaka mo baétape yango et puis après abandi ko s'en sortir. À part bato bahérita bamebe na bango, mais eyaka bien oyeba mpe mwa ndambo ya pauvreté. Soki oyebi yango, okonobanga makambo ebele. Donc basere wana, conseil biso kopesa eza kaka ke la liberté eza makambo moko ya elenge ya kosakana te, mais liberté mpe ebungisa bato ebele nzela. Reconnaissance wana oyo moninga amemi yo, okomi kuna, okomisi ye mpena. Donc yesu te mabe, bafuta yango kaka. Bokabwana, osali bavie, mais oyebi eloko bien. J'ai suivi une fille, alobi ke no, ah, sikoyo biso sikoyo totikali awa, ekomi mpasi. Soki zwa aye, ayeni kutu te mpo asala projet de vie na nga, aye kaka mpo amona mona nga et puis akeye na ye. Mpo nini? Parce que bino bobebisa déjà. Or moi, je dirais aussi au mec, Ke elingi koloba te ke non, parce que bawana basalaka biso ndenge wana banord, ke basere mosusu bazwa chance wana te. Non, eza question ya motema. Moto mwasi akozala abimaka na ville, aza kaka mwasi. Ntango mosusu azobima na ville mpo alesa, ata mosusu baleki na ye bana mobulu, ntango mosusu ya volonté na ye te. Ntango mosusu moto mosusu abimaka na ville mpo aza na mwana moko ya moke oyo ke tata akenda, aza obligé aluka kaka bongo mpo mwana nalia. Mais so akuta na moto abie na ville wana, ebele bavie na bango echange. Je retrouve beaucoup de mes sœurs naomona na ville, namona bango na poto, babala, bafanda. Donc conseil nga na kopesa bamama, bozala, bosala kaka bamwasi. Est-ce qu'on a banoko oyo mpe bazomema mpe ke badame mpe bachange? Bon, na banoko naza na problème wana na bamama. Kapache, ozo attaquer biso trop, mais banoko ya poto baza na bon niveau problème na biso eza nini, Kapache? Okokoka Problème na te. biso oyebi eza nini? Ezali motu fo alongwa. Omoni Depicho, Depicho, bato bayebi Depicho, star moko ya Congo, vedette moko ya Congo, artiste ya Congo. Mais soki nazwi sikoyo ki star wana, namotia wana ata pale na nga ebarde, tokoma kotia, oyebi tokoma kotia nini? Nga naza Tizo Tsangaladi, nga naza Alain Koi, nga aza Wili Museni Koda mboka. Soki omemi yango kaka na palais, bino bozalaka capable ya kokomisa, ya koréduire mobali na zéro. Awebi nayebisango masa na nga moko, ayoka conseil na nga te, amoyoka conseil na nga te, il a subi les conséquences. Donc biso mpe mibali, fo totika makambo oyo ya kingai wana. Elobi nango leki nanga Fabregas, kingai, kingai na balabala, na ndako te, to na relation te entre homme et femme. Parce que omoni, humilité na biso oyo topesaka mpa na bino esalaka ntango mosusu oyo olinganga trop. Mais basi mosusu balingaka na bango mpe. Moi, il y a des femmes comme ça, faut tiaka ye pression, ozomona. Parce que biso bato oyo sikoyo tolingaka violence te. Omoi totala kaka boye, ti ogangi, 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 omona kaka non, yo moko mpe olembi. De biso mibali mpe tosala mwa befort, topesaka mwa tendresse mwa trop, po tokoma mpe moko kuna mwa kidanse outi bulo ye boye pa, y compris na nga moko mpe. Koti pale boye mo bana ota télévision litutu mare kutu, ata kutu osimba ata mwa, osimba ata mwa modu, eza te, eza défaut. Faut totika yango. Toa na 21e siècle, toa na 2021. Mare komona ye? Mamujita, ngai nabengi Mamujita, bato nyonso bayebi Brigitte Savane. Ok, ah, ça va kala. Boparrainaka mpe, hein? Biso battre barecord. Te, bobattre. Ah, bato bayebeka. Bakondima te. Omoni, ozomona, mais tolobaka yango te, bayebi kaka depuis. Oparrainaka mpe, hein? Batémoin mabala, baparrain. Nga nakoma exemple. Conseiller. Pas plus tard qu'avant toya awa. Olele eloko wana, pas plus tard. Olele eloko wana. Libala ebesi désordre. Nateyi bango, mwasi nanga motala nga boye, so sere wana atalaka nga na TV. Parce que moni depuis tsoki oteya biso abinanga. Ah. Esali sous level. Abi papa, kaka yo moto opesa conseil oyo. Ngai mama, il y a l'artiste, et puis il y a des pitch ya tata na Chancel, na Christian, na Do, na Océane, na Nina Richi, na Bernie. Bazotanga ba bato balingaka bino, baotanga. Te, batangelanga te, batangelanga bana nanga te. Bana nanga mosusu bayebi talingaka bango, bango so ndenge moko. Te, nabi kaka. Te, natangi ndambo mpo ekoma te basalelanga lisa. C'est ça le problème. Bapesa oyo depuis na 30 enfants. Non, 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 motu moko aloba yaka na 30 enfants. Nga non, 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 nga bana oyo ya nga mpena oyo so otali bango, bana nga na o positif, bana na nga balanda nga. Donc nga so okoseli nga, 20 ans après eyebana. Oyo bakosela nga mpe, 20 ans après eyebana. Na ndenge mabe te, mpo bana mpe nanga yebisanga boyaka bana te, mais ndima ye soutenir. Mais omonaka à un certain âge okomotala oh. Oh, ye to ye te. Oh, ye to ye te. Nga bana na ngai yaka so onopusa, bapusani, bapusani, bapusani kuna kaka, omona ndake noke kidepi sobi neti nga mpe na ngai yebisaka na komitungisaka te. Abi talaka bango kaka na misi na yo, talaka bango kaka na tase mo baka nango. Abi tase wana ya tase bancêtre na biso. Donc tâche wana, bana nyonso kobota bakozala nango. Soki omoni kaka mwana tâche wana aza nango te, komitungisa te. So ngai nayebaka nanga kaka na naissance, omoni otali boye, oyo yanga, oyo yanga, okangi te. Omoni bamama ebele, eloko babosanaka. Nga nayebisaka meme basere na nga, mes sœurs, bana na bino na noko na bango, bana bino nyonso to boboti, nga noko na bango. Mais bino bandeko na nga mibali, bana to boboti, boboti ata mosusu naya mpe tata kolutu te. Oyebi mpo nini? Parce que wana mpo basere na nga, bango bamemi zemi. Ozomona, mais biso mibali, biso biso bino basi bomemaka. Kozala na rôle ebele so madame aboti. Sikoyo biso mibali teste teste. Ah, nga bana omema me teste. Ete nga bakoselanga trop, bakoselanga trop. Mona mosu alingi yo trop, alalati. Alati yo charge. Na bojeunesse osala no ndimi. Si otango ozopusana, depuis ozokola, depuis ozokola, 50 ans bu, mais petit ye nayeba komo te ndenge. Franchement. Mais bon, les enfants baza ba 11 ans, Nzambe apesa biso. Nga na froissa mwana moko te, naloba na mwana moko te oza mwana na nga te te, natika. Mais je me suis décidé, que Dieu me pardonne, je me suis décidé, on est en 2021, le monde évolue, on est vivre na bafrustration wana, nabayi ke non, oyo tout nazala na doute na ye, azwa ADN. Ata ndenge bakoli bongo, mpo du moins na miso ya Nzambe nayeba déjà ke non, nde naka boye petit aka ninga te, mpo ebi bapeti mosusu wana bandaka bato mosusu mpe eyaka nango ya bango te. Makambo ezaka mpona depuis zo te, eteyi mpe baninga batali biso lelo ke non, eloko petit mosusu azalaka wana mpe 15 ans, bakomisa ye ya yo, mais talaka ye mpena bien, faut talaki oh okende na mponga, atala badémarche. Nde papa alakisa. Te, nga soko avantage na nga, je viens d'une famille, naloba yango na télévision souvent te, nga père na nga azalaki chef coutumier, grand père na nga kota mère na nga azalaki chef coutumier, Fumbemba Kayela, azalaki chef coutumier. Toza na biloko mosusu oyo yango mona biso kaka nga kisi nayebi yango te. Je viens d'une famille déjà eza eza na bapouvoir moko boye, donc ayebisanga déjà koboyaka te. Mais père na nga ayebisanga kaka notalaka tâche wana, talaka tâche na ngongo, baotala. Baotala makasi. Et puis bakamwe ke première émission nalobi makambo oyo. Kana ninga émission boye ozalaka likolo likolo trop. Émission nalobi makambo yango wana. Émission kitoko boye. Kano nasepela trop parce que okenda nga mpenza na makambo oyo tolobaka te. Vraiment. Parce que bana ebele bazali, ayebi kaka papa na nga, ça vient depuis. Nga mpe nayebi kaka mwana na nga, mais mama na ayebi ke tata na ye azali kombo na ye, exemple Jean. C'est ça. Bosalaka bongo te, okovivre en paix te avec toi-même. Yo mama, ntango oyebi ke mwana na ozalaka na ye aza na vrai tata na ye, lakisa ye vrai tata na ye, kobomba ye te, parce que bokoma binemi. Pardon libère. Bokoma binemi. Moi, j'ai une de mes filles, nakutana na ye te, je crois ba nakabwana na mwana wana azali na ba 6 ans, na retrouva ye komi na 16 ans, mais nasolola na mwana wana, aza bon, aza mwana afanda na Hollande, aza ba néerlandais na anglais. Biso baanglais yaka mwa moke kodébrouiller, esalaka soki mpe yango moni yaka bien. Père mpe mwa azalaka mwa intellectuel, so ocapte te, mbala moko obeti yango, mpo fo koyeba kokomaka, fo koyeba kokoma. Olobi mbala moko na Google, okomi mbala moko traduire yango. Donc mwana abimisa biloko moko, namoni mwana akoli na haine. Wana erate te. C'est un danger. Nayebisa mwana wana, na rassura ye, na explika ye ngai bia bacirconstance ya vie, ça t'arrivera aussi toi, okokola, okobota, okomona de vie ezali barelation mosusu tokutanga na bavie, ezala barelation ta mosusu ezala copinage sans projet de vie. Ozomona yango, ta mosusu esalaki na bojeunesse, ngai na mama na yo tobota yo, et puis esala boye. Elle avait compris, mais malgré akendaki, il fallait beaucoup de temps, asala bavoyage, bale retour, ayaka basuisse, akuta bandeko na ye ti après ntango akomi koma majeur, parce qu'aujourd'hui elle a 24, elle a 23 ans et demi, bientôt elle en a 24 ans. Ntango so akoli, elle a compris la vie. Donc vous, maman, bosala befort wana. Mwana soki azalaka ya Bernard, bopesa ye Bernard. Soki mwana azalaka ya Cobetox, pesa ye ya Cobetox. Moi-même, j'ai vécu ça. Oyo nazoyebisa yo exemple na vie na nga, bapesanga bana mosusu yanga te, mais tosala nini? Tondimi kaka. Artiste nde bozalaka na charge wana makasi. Mais balobaka te, ngai nalekisi 10 kutu te te, soki na vérifie mpena oyo ya nga, ntango soki asete. Ça va ne avant tokabwana, eloko nini? Soki na vérifie bien oyo ya nga depuis tio, oyo nyonso bapesanga, ato baza ba 7 te, 8. Après mission na se baobenga ngai. Te. Soki babengi nasala yango mpe bona mpona kodénoncer bango. Voilà. Parce que maman, moi je passe à la télé pour éduquer la masse, pour que beaucoup de gens se retrouvent tant soit à travers mon émission. C'est aussi pour moi aussi une occasion aussi de me défouler. Oui. Parce que bah casse casse wana, non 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 non, ça va pas. Bango peut pas, il faut soit bango. Vraiment. Oh nazarana, bon, ayeba père né Jean, toi azara de picho, yela ngai. C'est ça, hein? C'est ça. Yela ngai azana parler ba yamba. Oui. En tout cas. Nalobi bien. Donc très bien osarana te. Tete nalobi bien. Très bien osarana te. Po na yebi ke to wana ba garde. Po nga pe fona za garde ka. Ouais. Po mère tongo otala nga kuna ayeba pina ke te. So ke qu'il faut les pas kapache. Siko moni era bien moni kapache. Nga siko ndi mère moni femme nanga. Ouais. Ayebi kapache. Depuis l'époque. Ayebi ke makambo nazo loba. Nakuta depuis tso déjà na bana bota avant. Ouais. On comprend. Donc na bana oyo depuis tso bota avant oyo ya yebi amona bango. Nous sommes ba sim. Exemple. Mais aza na motema oyo ke non so bayebi so oyo ya depuis tso yamba. Yango na fani. Ah, moi c'est malamu. Ozomona. Donc vraiment eza leçon et na ndenge mabe te. Maman basilika, maman basilika. Maman basilika te. Biso to ya kaka te pour ba musique kaka. Non. Si si. Tout ça quand même ba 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 benga biso ba éducateur à masse. Ba éducateur à masse. Il faut peut to ya rapé, to te ya pe, to te. Normalement. To te ya pe, to conscientiser pe ba. To conscientiser pe ba. Ozomona bino pe ba jobo changer po. Solo ni ba jobo linga ndeti te. Oyo mabe mpenza oyo ezalaka mpenza ke akende kaka libala yango kufa. Bon, omoni ezaka ezaka basi oyo bazala ba moins sérieuse. Ah. Eloko eleki impolitesse te. Ezoya. Toza na infidélité. Josekini. Toza na infidélité et puis toza na manque ya respect. OK. Basi ebele. Basi ebele bayebi nango humilité te. Mama oyebi biso mibale. Tokoma ba fanatique ya basi na ndeni. Na humilité. On a na mwasi, mwasi pe na fandi na ye. Eza kiyuma te. Bato bakanisaka ya kiyuma. Esila eloko wana. Eza kiyuma te. Ezali koyeba kotia kimia na foyer na yo. Même na copinage. Si si. Non bien, maman. Kasi copinage mutu ebendaka ba fiançailles, ebendaka libala te. Yo déjà tobandi kaka sika bo nalobaka we ah tika nga nanu diko tika ko. Pe lo te okopoke pe ça. Eh, po nini na réseaux sociaux oza so na 10 personnes basolisaka yo. On a 20 papa confort. Mais ozobosana ke non na 10 wana oyo akolingwa solo aneka moko. C'est ça. Po mobali tout anga pa mwasi ya. Toka na projet te tofanda libela te. Oyo akoloba bongo akosi. Mofundu atalaka pe ah kapasi na remorque kaka. Ah na mundu na ye moko mundu abaranga nakutana ne kaka. Na okamwa ye boye pakangami. Po nini akuti ba qualité ebele. Akuti kaka miso na yo wana ya charme wana te, ya mavondo wana te. Kasi miso nde yango nde asuka bo excuse biso. Yango nde ba ba tout. Akuti kaka miso bakuti. Akuti te ba chinois na ba ba chinois na mavondo ya miso. So ayo découvrir ba qualité non so zara nango. Koza maman, koza tolérante, oza na bagage intellectuel. Omona mutu maman ba à s'accrocher. Mais moi c'est mususu kaka ne bandeli. Maman première fois au talent maman ah ah toliete. Oh yo moko yebi ke tina ke otala sero. Na otika mo eloko. Maman, oyebi hein. Mobali azoba azalaka te. Mobali nyonso soki azo fréquenter moto. Soki deja aye esika yo ozalaka. Maman oserene yo ke ah esika na ye pasi ezali. To te esika na ye moi moyen ezali. To esika na ye abna moyen ezali makasi. Tant mobali ake pasi ayebi ke no awa eza moi à peu près. Ye moko na prochain sa bonga mari déjà. Miso pe ba bonga na te. Te wana bato mabe. Ah wana ntima. Wana bato mabe, mobali nyonso tout un vrai Joe, un gentleman. De toloba na tanto nga na kazo. Un gentleman tant oza na serre, faut ba serre rose transport. Faut ba serre rose ma déodorant. Faut ba serre rose ma parfum. Faut ba pe serre azo pesa ba plaisir, serre pe fa sepela. Ba rôle échanger makasi mikolo so pe ba serre ba koma ba ba jo ba jo ba koma ba. Te sikoyo. Maman, omoni na vie hein. Oui. Vie eza partage. Je peux me retrouver, bon, moi, c'est le cas, mais bah, j'ai se retrouver à côté place moko moyen eza plus que oyo aza nango. Bakosentraide mpo eza bolingo moto emene. Réciprocité. Eza nango normal, mais mabe nde ekoma ke bakoyina nga mabe. Mabe nde ekoma ke yo kutu ata lipo oyaka nango te. Vraiment, en tout cas, franchement, Papa Confort. Oui, maman. Merci infiniment pour l'émission de Lona Mono. Attends, c'est tenté. Te, ça fait longtemps, natangi te, mais ça fait longtemps. Mais nga natalaka na ngai oyo, natalaka na ngai na baémission parce que ozaka même ba parmi basere oyo tozala bien ekita na mikili. Soki nazwi temps na ngai, natala YouTube na ngai, na parle, nalukaka na Kapasi. Ah, Kapasi ayambi nani? Nga natalaka na ngai. On dirait ya suka ezalaka Birmanie. Parce que vraiment répété. Non, pas la siège. Au palace. Non, pas là. Te wana toteka yango déjà. Toteka yango déjà, tozwa eloko moko na kanki seroi. Mais sikoyo siège, bon, nga naza na pigeon. Nga na pigeon, mais na pigeon nasengi mpena, nasengi mpena na bato oyo batiaka yango miso, botika. Na pigeon. Botika kotia yango miso parce que eya ya Chancel. Soki Chancel ya kokabola bandeko na biso, toza te, eza problème te. Mais vraiment kuna bato batiaka yango. Très important. Mais toluka soki na ye boye, naotala entre nalingi nasala mwa deux bases: base moko na Matete, base moko côté ya Bon Marché wana, côté ya Bon Marché na, pardon, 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 Bon Marché te, eza babengaka yango nini, na Flambeau, en face ya Bralima, quartier babengaka yango nini? Bon Marché kaka. Bon, Bon Marché kaka. Kota Camp Hotel wana, mona Camp Hotel. Tobenga yango kaka Bon Marché. Ok, donc ndenge nasala deux bases wana, mais pour l'instant bamusicien te. Oza noka na carrière solo, groupe d'accompagnement, otika bana bato okei. Nasala carrière solo. Ok, ouais. Baninga baleki oyo nazo recruter wana, donc deux départ bayebi, baza accompagner depuis. Ah, voilà. Donc soki mwa moke koti, opartage na bango, mais nakosa je vais pas ma je bafandaka, bazelaka yo. Wana nde na lingala esala te, nakomisa bango bayanga parce que omoni vie ya bato mabe ekomaka keno moto mosusu makambo esimba te, ti afandaka te mpo naza kozela ye, ozomona. Mais oyo bazalaki fidèle na nga, nakotrier mpe nakozwa bango tu te, po mosusu bazali bango bengabenga ovie, nga naza te. Trier. Donc nakotrier bapetit oyo nayebaki no babon élément, nakotrier bango, nasangisa bango na banouveau mpona créer mo eloko mona bete spectacle mo awa, eloko moko bien na Nazongisa mwa moke bilenga savoyen depuis tso. Donc voilà quoi. Basalutation na banani bao balandi yo na Capage Télévision? Bon, d'abord un grand merci à toi, ma sœur, na ndenge oyo ya lelo. Na remercier toute l'équipe ya Capage TV, na remercier bato basoutenaka nga. Na salue au loin vie na biso, vie na biso ya Tijo Tsangala Koko Tsamsa. Na salue Claude Lola, na salue Willy Museni Koda Mboka, na salue Jomata Masikini na Parigo, l'homme au pouvoir Papi Kelly, pouvoir. Na salue mpe lisusu na London petit na ngai, mon neveu petit Jean Galliano. Na salue basere to ya Confort, babebe Confort tout. Na salue mpe beau frère na ngai, le propriétaire ya hôtel Campo Hotel. Na salue mpe lisusu Edo Muzamba ya solo. Oh, c'est un frère, c'est vraiment de na papa na tol tina Yannick Muzamba. Oh là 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 là, ça c'est la famille. Na salue mpe lisusu Edo Muzamba, Patrick Muzamba, bambote. Vraiment wana famille. Na salue Willy Ngoi na Kinshasa, na salue na Lemba, na salue notre frère Kendi Final. Nabosani mpe te ndeko moko areproche nga depuis otangaka nga te, otangaka nga te. Tous les bave na nga Kasavubu, napesi bino bambote trop. Tous les bave na nga Bandal, napesi bino bambote trop. Na baninga ya Bandal, napesi mpe bandeko na ngai ya Limete, bandeko na ngai ya Pigeon, nyonso tout, bambote ya trop. Na salue maître Cobetox, maître Zulu wana, bamaître na nga sécurité de bango, bafidèle de fidèle depuis na bandaki makambo oyo, bazalaka toujours. Napesi mpe mbote mingi na bana na nga. Je salue tous mes enfants qui sont en Europe. Sachez que votre papa vous aime beaucoup, même au loin vous êtes là quoi. Na profité mpe mpona apesa bacondoléance na bandeko ebele batikaki biso awa na Kinshasa, nga azalaki te. Donc vraiment na salue mémoire na bino. Baya oyo batikaki biso lokola bavi na biso Ben Nyamabo, nga azalaki te vraiment na famille po yebake non, j'ai compati. Nasali mpe mémoire ya ba ya bayaya, ya baleki, ya baninga, ya bandeko batika biso. Nzambe azala na bino, bolingo ebele. Tokanaki te eza koya naye na finalise yango awa. Bozwa basurprise ya makasi, bozwa featuring moko na leki nanga moko aza sur place déjà awa, tosololaki. Naosala 10, naolomisaka moko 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 moko. Donc voilà, bakozwa surprise moko kala mingi te. Nakobengisa, ozwa mwa image. Nakozanga te. Vraiment, sere na nga, encore une fois, coup de chapeau à toi, parce Merci. que oyo eza évolution, faut tolobelaka yango. Merci. Na baye oyo baza na besoin Savane de Picho, toyeka na baréseaux sociaux. Je suis là pour un certain temps. Soki esengi ntango mosusu okende pour trois, tokokende, mais tozongeli mpena bafaire. Toza na besoin soutien ya motu nyonso tu. Nga nazalaka partisan te, parce que motu wana azalaka motu ya Jean, akoya mpa na nga te. Mpa na nga makambo wana ezalaka te. Ozala moto ya Wenge Kingandi, ozala moto ya Zaiko, ozala moto ya Latino, ozala moto ya Viva, Biso ozala nyonso bana moto- mboka. Biso nyonso bana mboka, vous êtes le bienvenu. Tozalaka na besoin ya soutien, bana Kitambo, kota sere na biso wana mpe tozela bino. Nakoyebaka même pièce eza nini? Naloba. Otika batriple. Te, oyo bagabana, oyo bagabana, oyo bagabana. Gabana ngo Ya kitoko. sika na baetikete nango, nalongoli kutu te. Donc voilà. Selembao osiki bilo ya poids. Te, nangaki na nangai nakamonisa yango boye. Sikoyo ntango natie rose na kati, nabi nakangisa yango na chaussette mbala moko mpo akotuna ndenge nini. Ah, ok, Azwi rose, eke atia yango na yango, moni akangisa yango ndenge wana. Mais makambo oyo oyebi, biso banango mwa kala, tolinga koloba yango mingi te. Totika ba totika ba Te, esala nango kaka mais bien. kobosana te ke na balegal mosusu biso okendaka likolo ya 54 ezalaka te, dessous kaka na 52. Ebandi na ba 42, 48, ba 50, 52, 54. Donc soki eleki Exagéré. 54 te, wana faut kende Oraté. bakote ya bakote ya banini, kote banani yango ya kote bachine, po italien azalaka ndenge po baitalien. Donc omona mpena keno 54 basuki wana. Te, mpo tokóma biso na facilité, photo kaka oke kote kuna atravaille. Te, na ndenge mabe elingo bateki biloko ya Chine ya mabe to te, biloko ya Turquie ya mabe te. Ezalaka ke bamagasin Éclaircir kaka. Éclaircir kaka ke Osali mpe quand mabe les gens te. passent à la télé pour raconter des bêtises là, bayebaka ke toyebi ke baligale mosusu ndenge ezalaka ndenge wana, likolo ya 54 ezalaka te. Misuku tomonaka 52. Misuku tomona olata 50, 50, 54, akomi ka XL. Wana na chemise mosusu omona kaka ke non, XL. Soki yo olataka sikoyo triple XL, ndeni oza nango. Ajo oraté ya taille no eza te, oraté wana yo na nga fo tokee kuna kota Kasi Boutique. Bon, bolingo ebele kaka, bolingo ebele na mboka, bolingo ebele. Rendez-vous kaka na autoroute, rendez-vous na autoroute. Tokanaki te eza koya. En tout cas, na kosenga na bamélomane balingaka Savane de Picho, boyoka so acoustique wana bien bien, boyoka na acoustique wana bien. Napesi bino yango mpo bozongela so gu na nga po vide eyaki mwa trop. Après sikoyo bozwa sikoyo banouveauté na nga oyo balingaka loketo wana. Sere alobaki bozozwa eloko Suka. ambiance bomona na baveso, tokolongola yango, tolati na relax, hein? Tokati loketo mpo loketo esilaka te. Hein, secret nango bino boyebi, secret nango yaka bolingo ebele. Tokanaki te. Vraiment, en tout cas, tokana quitté pour Savané des Pitch en tout cas. Merci pour cette belle émission qui vous a proposé Joe Mystique et Mouteba. Merci à Kassi Boutique, Kassi Boutique, biso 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 kuna nyonso ezalaka. En tout cas, merci à Kassi. Toya Kasi Boutique. Oh yeah, enfin, ye kuna bataille wana ezali. Ok, tozela, tozela mpe bandeko. Vraiment. Kasi, kasi, en tout cas, na belle place oza, na lingi yo mingi, originalité. Kasi Boutique, alatisa ba marié, ba tutu. Merci na ba maman nyonso balingaka nde ba étape oyo. Oyo mpenza papa Confort alobi. Ba mère nayebi ke ba se retrouver. Ba mère balingaka makasi. Ba mère mpo na nga. Ah, yo balela yo mabe. Ntango nayela bango so pasteur John oyeli bango boye, oke nango boye, basekaka. Nabosani kokoyebisa yo, nga na redécouvrir yo obi wapi susu? Wapi susu? Na pasteur John. Suka. Donc nayaki so naotala yo ngai, mais sérieux, quel boule! Donc atiki ne monde musical, a créé. Te oza ntango amonaki kaka kombe ye kuna na bi te napesa bino na bakote mosusu. Oyebi epuis noko wana namonaki image moko aza kotala Moscou. Azozonga. Azongi, azonga. Abi mama kapashi, place nyonso naza ezokole te. Bocréer te biloko mosu yango na biso kabi, l'union fait la force. Ya makasi. Siko Congolais ayeba biloko wana mingi, Congolais ayeba yango te. Eloko ntango atala baninga bazoloba mabe se baninga esalanga mawa. Pasi, voilà. Lelo nde toza boye, l'union fait la force. Ya kosakana te. Depuis toni naza boye na mikoka te. Nakozala na besoin ya Jean, nakozala na besoin ya yaya moko boye, nga mpe yaya sa coup de pouce. Mais awa bato balingi yango te. Bosala dio moko, boyebi te ndenge boza koédifie bato na poto Ya kosakana te. Na bacovid oyo, Alobi les gens étaient surmenés. Ya siko ake sikoyo baplace adécouvrir su makambo mosusu. Azonga. Biloko ya neige Zonga. ezoya. Zonga yo mosusu akalgarde yango na mwa ata mwa 5 ans. Vraiment te, azoya, abi azoya avec En tout cas, force. félicitations ma Merci. sœur. Échappa nga mais Nazongi sur, hein? Naza kotala yango trop po biso mona facilité mikili yaka sikoyo omoni YouTube bango mamoka na TV. Ah, c'est Ole otala yango boye omona. Wana otalanga ya gaya. Wana bena tala yango boye, otala yango bena ah. Oyebi Kapash. ke Kapash déjà idéologie bampaka basavane banini, sikoyo ntango esangana na John bombe. Yo omoni eyaka bien yango, bato mosusu akomprenaka biso te. Eyaka bien moto ayambi yo, ayebi histoire na yo. C'est ça. Petit mosusu azoyamba yo, abalobeta masolo na yo ya sikoyo. Ah vie bana mpe papa confort yango osala nini, azoyeba te ke non, un artiste doit avoir un vécu. Biso ya ça. bato obengaki nga mpaka awa. Mpaka ko. Eh, toza na bavécu. Ya kosakana toza na te. bapreuve oyo tosala na musique oyo, oyo toza na rien à prouver. Lelo toza kaka to se maintenir. On a une histoire. Ya makasi. To topesaka bavie mosusu barespect a mpo na bavécu na bango. Voilà. So nakutela grand père na kolongola chapeau na ogumbama po via na vécu kolekanga. So nakutana général de fois na ogumbama. C'est So ça. nakutana ya nanga mosusu nani po totanga bavie mpe mosusu to mosusu otangaka bango te. Hein? Vie na biso Josa, président Josa, na ogumbama parce que ils ont un vécu. Biso faut respecter bango mpe yango mpe biso mpe baleki barespecte biso, baleki wana mpe ntango barespecte biso, bango mpe baoyo nsima na bango barespecte bango. Voilà. Donc faut un esprit moko d'équipe pour l'union fait la force. Moto aleki moto aza te. Te aza te. Nzambe nde Nzambe kaka nde mokonzi mokonzi. na loi. Suka. L'état. Merci en tout cas. Abonnez-vous massivement, partagez l'émission, aimez, commentez, appelez notre invité si vous avez aimé notre émission. En tout cas, que Dieu vous bénisse. Bonne fête de Saint-Valentin. Tokanaki te Saint Valentin na Kini eh, elengi oyo. Glory be to God. Alpha Omega. Alpha Omega. Alpha Omega. Alpha Omega. Alpha Omega. Alpha E. Alpha Omega. We were born in the east and west. We will die in the east and west. Everything is east and west. Everything is east and west. Every year, east and west. Every day, east and west. Every week, east and west. Every month, east and west. Every year, east and west. We thank you for your love upon our life every day. You send your sun and your rain on the good and bad because of your love. You are Alpha and Omega. You are the first and last. You are the beginning and the end. Be glorified. Capage TV.